Eh bien voilà, salut à vous très chers internautes, bienvenue dans votre émission, une émission que vous aimez tant, je m'excuse, une émission que vous aimez tant, La vie en RDC, une émission qui se passe dans nos trois différentes chaînes, Bongania Media et Africa Media Info, pourquoi pas Planète de Vérité Télévision et sans oublier Canal des Sages avec Messavi. C'est bien moi, Yoshi Bangula, le vôtre. Donc aujourd'hui, Nazana Mutumoro Boe Toyambaye Mwakala, Toyambaye vraiment Mwakala, Ezumwa Mikolo, Toyambaye Botuna Tuna Bamituna. Alors, et c'est qui na période de confinement, oyoyo, totali. Par rapport à la question, Boande Koto Nabino sur la personne Oto Yambi Lelo, de Azalagi Kotute. Donc, Tomiki ko contacté a Sibiso que Azali Banda. Donc, na cause la Libanda wana, on ne sait pas comment est-ce qu'il a fait pour qu'aujourd'hui Tozalanaye et Andimi non seulement qu'on répondre à l'invitation Oyoyo, mais aussi Andimi qu'on s'est déplacé de là où il était pour Ayati Inde Nandaku Nangai Nandaku Nabino. Très chers internautes, je ne peux jamais commencer cette émission sans pourtant dire un grand merci à celui qui est derrière la caméra, Abed, et aussi à la réalisation de celui qu'on appelle J-Banks, Jonathan Bongania, et je salue aussi son patron, le DG Dimitri Bongania de l'espace Bongania Media Info. Et je salue aussi Ange Noir avec Messavi, Canal de Sage. Moi, c'est Yoshi Bangula, Planète des Vérités Télévision. On est ensemble. Sans plus tarder, Yambi invité Nabiso, Kombonaye, Ezali, Maître Abdul. Boni. Kimiandeko. Le gourou du temple. Ouais. Kombone, où mêli le gourou du temple, Zoeba? Te waniza kumbona makambo. Kumbona makambo. Le gourou du temple, oui, que tu as un message trop sur yo. Et récemment, awa mtumoko a bengi biso albinangai a kutana na yo. En fait, ce que kutana na yo ya misuboete, mais bo solo la na ye. Par rapport à ma solo ou bo solo la qui a moni qui résulté za qui positif et a perdu qui numéro na yo complètement. Le col a tel qui ba émission musuto sala na yo, azaki n'a besoin à un numéro na yo pour à remercier yo. Alors journaliste que je suis, je ne peux jamais copier ce numéro à moto sans autorisation na yo. Heureusement que naibsa qui est na koyambaye lelo. Donc sûrement na cours et émission à ozoaton occasion à kozwa numéro na yo pour à remercier yo par rapport à misala au sala qui meaza wate azana Suisse. Toyambi yo mutuna liboso na ngina tuna yo. Tozana besoin tobeta lisolo mambwetali mbongo. Oui, que ndenge toza boye situation est tellement difficile, bah tu vas traverser bah moment difficile. Mais et pas na yo apparemment aux sentir no bah moment difficile loanate. Aux na yo stable, c'est comme si et c'est comme si et pas na yo ndenge tozo yoka na ndenge na yoka ki témoignage ndeko wana mbongo ezolo kopamba. Je ne sais pas. Secret za nini? Nini mutako ko sala pour qu'aujourd'hui à se retrouver à casa la kan ndenge yo zali. Bon, merci. Na bandi rone so bazolandanga. Ouais. Otuni na bien. Richesse et pesa magana o azana posanamo. Ozolanda. Richesse et pesa magana o azana posanamo. Mutu mususu ta musuba ko lingana ja yana nzela na biso. Ozolanda mais mutu tu oyo akozana posa ya ko trouver richesse. Ba opese yango ekopesa mela yango ngana kozala mobola mais nazana capacité ya kopesa mutu makambo kolekana nga moko mpona nini ezala bongo bopesa makambo koleka yo moko eza eloko oyo ezali recommandation de j'ai utaka epa ya bancetre ozolanda mutu azali guide ya milimo miso ya banzambe akoki kozala na oyo eza au-delà ya koleka mutu na ete parce que akosumuka tango akosumuka wana abalunga okinde ba boîte asala pe oyo eza na mokili place muta pedra pouvoir yangwana c'est que yango mona to zala limité do soki nzambe alobike nazala ka limité ya kozoka $1000 na ngwana ete musi yango na kotongela mapangwa c'est économie
mais ngana na capacité ko pesa batu ba remixema ou ba pesa kabisa ya ikumisa kabisa batu mbongo mais ngana za na capacité ko pesa mutu mbongo na jour moko pe mutu azo fortune ozomona mutu azo ne fortune parce que ba fortune ezali ebele yana batu mosusu bakenda kaipa ba mettre espérer ba mettre ka o ya ba mettre ka de biso to zali boy parce que luka fortune parce que luka portefeuille so parce que luka portefeuille humain ok pour na ko pesa ngo mutu zali na ba procédure rebelle ce qu'on a ba procédure rebelle on a soki mutu hana makoki ya financement to soki mutu hana makoki ya ko sala biloko wana te a bengo bazo aventurer ozomona ngo mais soki mutu a respecter ba principe richesse spirituelle ezali richesse physiquement peut ezali onda richesse mususu ya monde ya molili pe ezali ozonda ezana ba paramètres ko yo mutu tango yo zo contacter pour zo richesse wana il faut luka sko oyeba nazo ke na quelle chambre pour yana ba chambre ozomona ngo mais pour na ngai le guru de temple nde pour ça na ngai zaka nde na lobela ezali spiritualité oyo zo pesa batu mbongo parce que minute oyo na poto na Afrique na Asie na Océanie batu bazaka toujours na ba difficulté ya financement ozonda financement ne yango irandaka bango bazo mikanda te mais soki ba yana batu mosusu bakena ba poto baza na ba famille sala ba kombo mais soki bakemba mo na poto lobi bazo ka mukanda pourquoi famille za na financement non c'est ngana zo bila oyezali racine ya spiritualité ya financement bon au lobby ezana ba paramètres ezana ba conditions ou expliquer un peu expliquer biso et le mon personne à retenir au lobby que en tout cas bandeko bonnoté hein et loko bat baloba mingi to mona ka bino at bopesa ka mbongo bino bozana mbongo te o expliquer en clair bino boko bozala boko ki jamais ko koma na mbongo au-delà sinon te boko sumuka là en tout cas banda to banda makambo to yokaka c'est la toute première fois là je l'avoue toujours la réponse qui est la ndengo wana alors mutu na to tuna pour lelo mutu akoma na richesse pour le but de la spiritualité mutu azwa makoki azwa mbongo nini fois ça là ceux qui ne pas contacter les gourous du temple ba conditions ezalaka nini pour to yebi ke lo bat bakima ka pe bino bosenga ka mitu abatu makila ya batu lekisa papa lekisa mama yango batu bakimela ka pe bino est-ce que boye ba ke bosenga ka batu bon c'est vrai nde ba mokile lobaka omoni na mokile za ba mensonge mokile zali lokola maki ozolanda soki maki bazoteka ngo izakana no boule ava panzango mais so ba panjango ba insert to ikoya kana ikino kosala pe mambonango muso polaka muso tikala kana mai bongo zediembela ozolanda mokile za bongo alors na mokile balobaka o za lukuta ataso to kina bible o bango baloba na bible eza lukuta ozolanda mokile za lukuta o ya mokile za lukuta ozolanda pourquoi na lukuta wana nde yango nde esalaki ba bebisa bana ya Adam parce que nzambe asali deux faces spirituelles asali monde ya Lucifer asali monde oyo réel oyo tumona ka église ozolanda soko nzambe aza mayele pour nzambe aza injuste c'était pour ça la spiritualité ozoda sala ki bonzambe pour yimo nde asala biloko tu wana otanga kuma nzambe yo kanano ye wana sa grand prêtre yenda sala ba esprit yenda sala ba démon nga ozolanda do ye ozolanda alors mokili eza mystique likambo mususu bakoki koloba na bango yango bongo te mais mutu moko so interpeller comme na mutu na ndenge ya mabe akomona ka bino baza batu mabe ba chambre zali yana batu mususu mete ngala lingina ngako dépenser tena zanga mbongo dépenser tena lingina ngako na mbongo mais na pesi ya shana ngaya ngome ngala mpusana kuma mbongo rapide mabaza peti ya mutu mususu mete ngala na pusa ko tengisa te mais na pusa za fortune so tena za portefeuille humain portefeuille di bonnet te ba portefeuille humain azo yango ibande ko produire yi so tani asala kana ime azo accélère malunga te mazana po musu portefeuille on ime ko yibaka mbongo na kati entreprise na bango na ko yibiso te to ko banda na première étape deuxième étape troisième étape tina dixième étape on ezome mabiso na soumission botamboli so tina 24 km so tukibo temozo musu 150 km so bokomi na destination na bino yesenga ki bokota la banda kuna bino bopema ti bosokola po bosala makambo mususu ndenge be spiritualité ezali do pona kozwa yango ezana ngo ba procédure siko mini jobo mutu azwa iloko wana bati musu babanga so na sali bona tindi bo ekoma bonno ok normalement spiritualité bakenda kuna principe soto kina ba pasteur poni batu bakendo pesa ba 10 bazo pesa ba 10 le begize le pesa $10,000 $15,000 mais temo mususu pe makambo o akenda kosana egizo ne simba kate
osokopona ngome azaka croyant kana pas ndenga yibisa kaka zalaka ka siri enjini nzambe akosala oke tango oyo pasteur zo biso zala si nzambe akosala oke tango musu okosambela melobi nango tango musu okosumuka okozana chambre mobile na yo okosala lisumu nzambe oyo apinira kaka mama mwasi fo abutaka na pasi mobile fo alukaka mbongo na pasi ozo comprendre paramètre makambo donc rien n'était mais branche na ngai za pona obuma batu te ngaso mutu ayepa na ngai ozoli kambo na ye oyo ayekosenga pourvu kaka a respecter kaka nzela na ngai condition te mibeko na ngai oyo senga ke oyo tokosela musana so biso somba boy okosomba boy so biso fo somba boy fo so biso sala boy fo sala boy mais ça te na biso lobi na butu onolala bien te o lobi na ngo vine ko zala bien te lobi na ngo sona peso makambo lobi na ngo mamuse komelo no ngana sala biloko wana te osolanda ngai nazali croyant ya milimo ya mawa mama oshimili mama ya bibale osolanda yende apesaka bato kimia po mutu nyonso amelaka mai toujours akozaka na posa ya mai portefeuille humain wana bozoloba ekozala na forme ya mutu tu eza nonka ba ezalaki nango kola mutu na ngai tito ando mais namoni eza na squelette kasi yango mutu nyonso tango azana Dimitri Bongande mutu nyonso par exemple oyo azali na corps humain toujours azaka na mikuwa partie nzoto ti musuniza nango lokola obabambaka na bongo mais soki mutu akufi eloko ekufaka mini ezaka nini posoti mikuwa eumelaka ebetaka bazan po epola seke soko makambo nanga mo epola eza te elakisiki makambo nanga epolaka te osola mpona sosela oyo ezali portefeuille humain de mutu doso nazwi kaka poso mutu na tie abimine mutu na yebite soko mona ngo déjà ba mettre na yebite tala bino moko Dimitri Bongania omoni oyo portefeuille humain donc o ndenge za boye mutu soki ayepa na yo yango kopesa ye yango kaka ndena kotindela ye okotinde ebo so azana poto akozwa ngo ndenge ni tindela yango na keka na tena toilette so tena kina mai na bwaki yango na kombo na ena enregistrer na tindeli yango te donc o le kano ba DHL te ba agence te ba SPP bazana monde na bango bazana monde na bango ozolanda don bangisanga na bengiso na ndaku na nga ozoba makambo le kana ba toilette yo kana ebisa yo makambo eza makambo afina ngai na yepo na ko intimider batu te na yete pona yebisa batu ke monde na ngai ezaka ya mabe biso photo te ya batu o nyonso bazana ba libanda bazana ba souffrance po ezana batu mosusu bazana ba souffrance mosusu ba yeba katiza souffrance mosusu eza inconscient oso comprendre ngome ya mimuna ka aza bien oki ngande na zabo soki lelo na moni ke une semaine na ozata $1000 te na ko ba telefone kota bariazia ifona tuna po mutu na vya ko tika mutu te oso comprendre ngo eloko ebangisaka batu ba loka so ba fortune epa na biso te po tengo akine existe ba biso so ki epa batu mosusu na ba ko boma yo oso bona ntengo ya so nganda ko te na ko lukana mutu ya ko bomanga oso bona ngo tengo yo so luka te nzama ko sala pete musuli wa peso ya msupe ba bangaka aoyepa na yo akine église prophétie bimi yo kenda kina ndako ya maître Abdou kona ebisa yo ba prophétie wana batu bazoka ngo epa na biso kaka oso comprendre ngo télépathie wana oyo ya prophétisation po ikoisa ka bandimi ne église po ba influence ka bango bazonga epa na biso vraiment na zana sujet na bango te pourquoi c'est de comprendre na bango ke bakangi be église mais ba temple bakangi yango te pour to batu ba comprendre que monde spirituel ezali roi ya ba roi ozolanda prophétie mona na kate leta sambisa kindoki te kindoki za na épreuve te do mutu akroaka na oyo azomona miracle spirituel ozolanda batu bazana ba problème bazana ba poto wana abota ka passe akolinga ne mobali akauke deke amonika zoto na ye ikomi problème osoko mbona ngo do yumo na mospo bazo akona musala fo patrolling ayo kaka bachota mask moko te mususu oyo ya mbru ya kabatu te musulubi ozo maladie do baka ezali ebele osoko mbona na baka wana yango izobenda pauvreté yango muninga lelo na yokolobela sujet ya portefeuille humain esalemi na banzambe ya mai na banzambe ya likolo na banzambe ya mopepe parce que mbongo ezali mopepe nzamba ayebi mbongo te nzamba asala mbongo moko te ozolanda do mbongo eza mutu avantaka ngome pouvoir no po isa ekoma mbongo bazongo epa ya mai et de tout pour les miséricordieux atalité apesongo Lucifer yo partager ngona mabeno ono so sala ba ba reconnaitre ngana na nzambe ata so mutu akoyana à travers na yo mais soki mutu azotanga kakombo na ngai yeba ngobe mokolo soko na kolimbisa ye olobelo mo est très important kitoko tout mutu na moko les gourous des temples mutu na tonto na ezaboye
toyebi ke loto vendre la mingi makambo etali mbongo. Mais moi parenthèse, à part makambo ya kopesa mutu ba porte-monnaie humaine, portefeuille humain ndenge lobi kopesa musala nini oyo salaka? Nazali kosala maladi nyonso. Ezala ba maladi mususu ezalaka moyo mwana mwasi na nzoto ne aseba makwanza isilaka te akina na bopitela chaka biloko esibaka te. Ba maladi ezali ebele. Mwana mwasi libu mwevimba oka pamba na ndoto dota kaba ndoto mabeka kaba. Ozolanda délivrance. Banda okenda kanoko so mukanda. Me ba yebisa oka yaka to kobenga yo te musela ba financial famille. Ezakata bata poto te ata na biso abala ba Congo peza ba musuba zo passeport yo mina rapé kumba problème. Tout ba bata poto te. Tout ba ka pe biso moko pe nanu awa pe na Congo. Futo sunga na bata poto bango basunga ka biso de seke futo banana ko sunga o ya biso. Muda poto yete ko sunga ka parapo ya mawa po bango basaka ba boka bato mususu. Osola so do sunga ka bango ezaka parapo to la kisa bango ke muta ko sunga ka sa oyo azana racine na yo. Osola nda ba maladi eza ibele bambazu makule vimba ko kaka. Osola nda te mususu okomona maladi ya pima okomo ko pima ka okoma mutu mususu kino piteli ba pesa okoma ka mutu akomela ba kisi. Diabete ya kindoki, sida ya kindoki. Ozolanda famille de nous par rapport à ba ndoto ti ba mauvais ndoto de tout wana ezanga ngo délivrance spirituelle mais eloko nazoba parce que pourquoi auto délivrance c'est ça là ngo déjà ozolanda ça ozora mosala tozana poso ko ta demande na entreprise mota mususu ba recevoir yo oui tokotinda ba avocat ba yo nous sambela yo bandeko basi pe opesi pe moi chance mo boye wana kuto mama mikikuto yo mona mwasi osana posa te muso obeta kana mibali moko te muso pela ke akomona nzoto no te mapesa o kaka mbongo akoma esclave na ona batani yonso wana ba olekisela ngo batuta no makambo na ngazali lokola ngana mutu o azoluka makambo ipana ngazali kwa mosombi soki mutu azali ko somba lipa jamais ko rubakete lipa na ipesi ba conséquences osona po ya za mosombi muluki ndeza kama be musombi neti bato musuba saka musika ta musuma ba koma presse biso zate metengo ya kozana kapasi ya kosomba eloko na yazana conséquence te ozolanda conséquence ezala kana ba chapitre bele o mutu musandi mete ngana bona lingina ngati na somba biloko musala na lingina ngana tangisa mutu c'est ole kana ba conséquence parce que opesi eloko te opesi moto kitime o ya pesi moto kinaye conséquence ezate bolanda ka bato mokilité surtout bande ko nyonso balanda biso dans le monde surtout bande ko États-Unis surtout bango nde baso souffrir mingi na bande ko France lelo akende pas mettre oyo alelo ke pas mettre oyo baso baloka ka place moko oki ba pesa ka confesse na papa o azali papa spirituel yebisa mettre na sana poso o enseigner nga o la kisanga nazala bien lobi nanga mais le pauvreté mamsi ko zalate c'est ça. Tozongi na sujet na biso likamba mbongo ce ko pesier porte-monnaie portefeuille humain ou porte-monnaie humaine au lobby ezalaka na ba montant limite oyo banda ko bimisela ye na jour na semaine na mois to banda ko sala mandenge ni non limite mutu lukaka makambo ezala limité eza par rapport à yemoko mutu musoko ba mettre ngana pour ça la pouvoir des semaines après des semaines pouvoir ngikini nango oyo ko somba ende ba mindele ba sala biloko na bango na balondo bakino ko somba chenette na bango ba obakwara na bango tango akiko somba mwaza la condition ezate mais récompense no ezaka bolamo po biso sala makambo na kata santé na biso foza ka mutu moko liboko makasi te fo kabaka merci batu banda ko sengo yango nde bana ko zongela kayo ozolanda makambo eza bongo do ipana ngana na condition te ipana ngana ezali mutu kuiza ayuza mona mambo na do mutu aya ayoko mona makambo na ye amuna réalité na ye na oa kwa banzambe ya mai na banzambe ya mopepe na nzambe ya moto yo zalaka mingi wapi oza mutu poto bengi yo obisaki biso oza sur place te to banda ko benga o depuis semaine passée obisaki biso ke ozoya malembe na ndenge okomili biso awa lelo référence ezali Congo central direction générale ezakuna soto yaka eza ba activité te mususu pito kutana na bino bandeko ndenge on to moni lelo to kutana na yo po mikolo no stozaki ozalaki sur place arate to comprendre malgré ba confinement mais yo ozotambola non na ibira ngama mbona utana ko tango te po biso mo sina comprendre nga déjà que eza na bango mo basalama mona bango oza pe na cash nete biliko na sala ngo te ngana zana ba protection nga kibonzambe Hollande ngabe sumu dana posa protection na yeki bonzambe aya Hollande le gourou du temple
to yokio to a besoin o meka ko convaincre batu pesa pe batu numéro na yo surtout ndeko oyo yo moyebi makambo yo ba ko kapena ko tanga ba komba batu te ndeko yo benga kinga yo na Suisse capté déjà numéro le gourou du temple yo o le ba ki remercier ye par rapport à misala mongo salaki bino pe boye ba batu te boye ba client ba la cabine ebele par rapport à misala salaki yo le gourou du temple yo azali ba yemo ko en personne sûrement à copier sa numéro na ye mais le cas peut me convaincre batumsu ba bangal boso ba landa yo ba le boso pena batali ba yo kama boso lo ba mi lo bela azolo ba nini o azolo ba qu'est-ce qui prouve ni nezo laksa kinga na ko copier sa confiance le gourou du temple ni ne lo bina bango to yesu ko intimider batute to yende ko lo ba makambo ezali le très important na bandi ko noso oba ko akwar mystère ozolanda do yelo ko ndito foto lo ba ngwana ngana yo laksa bino portefeuille humain pour batu ba monna bala ka sabeto somba portefeuille moto musuba teka na balabala yango te portefeuille humain oyo iso dépendre na vie ya mutu yango oyo ozolanda oyo ezali ya bokoko ozolanda ya banzambe ya bansete ya bakoko na biso ozolanda na yina ngako intimider batu te mais soki na cheta soi okopande soi nde ko sala makambo nango soki pe na cheta eloko nyonso bon na ebiti so koza na 1000 francs so koza mutu atembe ko pesa nga 1000 francs ya mubimba to 1000 francs ya 500 na zo pesa 500 Dimitri Bongania fongola caméra chance 1000 francs mubimba yango ebimi na bakisa mususu to ezaka 1000 francs na chenini tout monde otie soi nalingi vraiment général na benga abenda vraiment bien balo batekete musuto yokanaki on a ça posa vraiment bo benda bomuna na sali nini na sali nini na kangia siko na tuni siko zona posa ça la combien bon ngasi na pesa montant pesa ba montant minene permettre na pesa montant minene non o izali télé ou ezali télé makambo nyonso esalemaka na koakwara $100 amoni Dimitri Bongania $100 Dimitri en tout cas kokata ete zwa ekaka vraiment bapermettraka vraiment makambo nyonso esalema na kombo ya nzambe esalemaka nyonso au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit amen. Balcazar, Ebenezer, grand et fiche avec les rois de la casse manifeste la puissance, mérite tous les esprits de la gloire, l'esprit de la sagesse. Simba, c'est ma bise, c'est lui. C'est où on doit nous bimisa, on bimisa. On a des ogosimbo, des causes d'avance. Oyo ozaka mutu fomo na kaka nde. Yo fomo na kaka ya ne eloko na yoko lakisa batu ba comprendre que eloko na yo sala yango do. Soki mutu azana poser bimaka ba $70,000. Ah on a kali so alingi tous les montants. Donc ngana yeko lakisa batu te makambo to mona kana la temple. Batu musu ba comprendre ka te spectacle ezana ngo intimidation. Mais musala nde ezali salila mutu musala sa neni amona. Donc ngana ina portefeuille humain. Siko mbongo yo uti wapi? Oui, c'est là qu'il y a 1000 francs. On a payé 1000 francs. 1000 francs, on a un baluki. Mais vérifiez ce que c'est ma bête. Gumba penabo fina vraiment bonde ba fina ka pena otiki bena mbongo no matin moko. Dimitri Bongania na yebi que Jibong Sebongania Abed Ashur binonos bomoni bisonos tomoni yango yo. Et bien 1050. To simba. To simbi yango ti na suka ya émission ebunga te poto yoka keno ebunga après to ti yango na makila na Yesu ça va bon le gourou du temple pesa numéro en contact to ça na besoin batu ba moni oyo sali na minute on a sur batu na ndaku ba ono stu batikali donc elekeli bango ba misusu ba mona ki 1000 francs bibi na poche na ngai 1000 francs congolais et kei naso yobwaki nandenge Dimitri azui 1000 francs au kangi au tena ba au nom du Père et du Fils biso to kasako bino boboya ka koloba yango njoka bino pe boloba na bino yango au beti maboko le bielo moko na to yokite ya lufongoli to moni mbongo et monani
numéro de contact na bandeko bazolanda yo sikoyo bazotala biso et puis ni no koki kobakisa likolo ya en fait likolo eloko oyo sali maloba ni koki kobakisa likolo eloko oyo sali non ngana yena ngana eloko na nga ezali réalité oyo muntu alukaka aswa na vie yango nde na yena ngo na ba oba kwa nga nde bakoswa na oba kwa nga te bakopedre epa batu mosusu solanda dongana yekaka na lakisa batu ke eloko bino bolukaka na vie yango oyo soki pe osala ba problème mosusu ya spiritualité ezo déranger vie na yo soko benga oko contacter nga na numéro na ngai plus 243 89 71 42 027 plus 243 89 71 42 027 soki pe bo ezali numéro na ngai WhatsApp 24/24 na Instagram ezali Abdul Masiala so pour ça pe to sololaka c'est ça na WhatsApp na 24/24 na numéro na ezali plus 243 89 71 42 027 numéro na ngai WhatsApp ekangamaka te na 24/24 bino pe bolingi na initier bino pe ba joueur bino pe ba musicien pour ça bo sala ba promotion na monde spirituel basela bino ba promotion boya nzela na biso ya kofungwa biso makila te nde bo respecter kaka nde biloko na bino oyo tosombaka pona kosalela ba travail comme réfectionnement ya image ya mosala na bino ta mosusu yango nde ebimisaka biso mabe epa na bino osala boy somba boy mais soki bo akwaire nde boko comprendre que mystère ezali réel donc message suka yango kana pesi merci bandeko nyonso balandinga ndeko opeda numéro na ngai je pense que mokolo benganga oyebisanga ke bakosa o mingi mais aussi omona numéro na ngai yango wana récompense na pe ekozala malamu commenter ta malamu na émission na ngai te ya lelo commenter malamu bato ba comprendre ke eza na bato mosusu bazozoka bango makambo mais babombaka na bango babola bango koloba yango. Voilà, tout est bien qui finit bien to komi na suka depuis na simba imbongo ngo na ndenge monsieur ko musila boye na moni limwete ezali eza nango ya bien yango ezali ya bien 1000 francs et commis $50. Merci à Djibanks Bongania, Jonathan Bongania, merci à Bedachour. Avec mes serviants noirs, je te salue. Le patron de l'espace Bongania Média, Dimitri Bongania, je te salue aussi en même temps. Cette émission, c'est à suivre dans nos 4 chaînes, voulais-je dire, donc je rectifie. Donc Bongania Média Info, vous allez suivre sur Africa Média Info. Planète de vérité et aussi sur Canal de Sage Télévision. J'ai dit un grand merci à vous, très chers internautes. Obozaki tellement ébélé à Kolanda Bisso. Na Pesimbote, na Yonanou, le gourou des temples, merci. Na Pesimbote, na le prince Bakali, c'est vraiment un frérot, je te salue aussi. Abonnez-vous massivement à la chaîne Abisso, mais pourquoi pas aussi qu'on s'abonne à B-News. Il y a Prince Bakali, l'espoir de la presse congolaise. Un grand merci de salutations, voulais-je dire à Maman Elodie Mbelo, la patronne, Maman Elodie Mbelo et l'ombelle depuis Londres, depuis Angleterre, Papa Blaise Landana depuis quelque part, et pourquoi pas à Maman Florence Manuel depuis Allemagne, vous êtes tellement nombreux, Junior Manitou Messo Grenoble depuis Paris, non, depuis France, et Hervé Kinyemba depuis Nantes. Quant à moi, Yoshi Bangola, le numéro est affiché. Numéro Yagourou des Temples peut aller afficher. Contactez-nous, vos remarques, vos suggestions. Et allez vraiment, bienvenue. Ciao et à la prochaine.